Seco. Kiti ya bokonzi na yo ya ya yo bani na kiti ya bokonzi ya yo fanda poto pe Mateo ya yo fandi poto pe Mateo kasi fandi poto kokisa nyonso après avoir tout accompli sur la terre. Osi kombo koleka bankombo nyonso bapesi ngwende koleka bangwende nyonso ofana na ngwende tongama na mapopo ya monte menize ya ngwende na yo nde nani o nabotama nakuta yo nzambe na se na mo nakoleka kotikala nzambe na se na mo apamaleka kasi oza nzambe na se na mo lelo naza na esengwa konetola ngwende na yo yo bandi na kiti ya bokonzi na yo yo bandi na kiti ya bokonzi na yo kiti ya bokonzi na yo na kiti ya bokonzi na Shalom, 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 bien-aimés dans le Seigneur, na pesi yo mbote de konanga na plateforme de ma force, que le Seigneur te bénisse abondamment ce matin. Yo tie data na yo, au charger téléphone na yo bien pour te toka le bananzambe nde tozali kokolisa kondima na biso. Soko ozoka le bananzambe mama na ngafwa na yo koningana te. Le bananzambe eza po ete matisa kondima na yo, yo ningana te. Vraiment, la parole de Dieu nous donne la joie, la paix. J'aime la parole. Ce matin, na tongo na lelo tokoyeba na kolobela vraiment o etali vraiment tokolobela penda o etali vraiment thème na biso ezali Dieu n'est point un homme pour mentir. Dieu n'est pas un homme pour mentir. Bien aimé dans cette en tout cas, Nzambe na biso aza mwana na moto te po akosa aza moto te aza na ye mutu te Nzambe nazo présenter na tongo na lelo Jésus Christ est l'unique et le vrai o na ye ko présenter na tongo na lelo aza mwana na mutu te po akosa ezala na ba promesse ba pesa yo ya mariage ya mbongo ya eloko moko songolo ya musala kasi ba pesa ba promesse moko peut-être ba réaliser yango te kasi Nzambe nazo présenter na tongo na lelo Jésus Christ est l'unique et le vrai aza oyo a réalisaka oyo alaki yo oyo eza ba promesse oyo eza bilaka Nzambe apesa yeba ekokokisama na bomoi na yo na tongo na yo ya motolobela nyonso penza o molimo santo atie na nzela na biso kolanzama na thème na biso tokobondela Éternel notre Dieu l'unique et le vrai sois élevé sois exalté tu mérites l'honneur et la gloire qui est comme toi Jésus nul n'est semblable à toi mon rocher mon soutien ma force mon libérateur je viens te lever ce matin tu as un plan merveilleux pour ma soeur tu as un plan merveilleux pour mon frère tu veux nous parler ce matin. C'est pourquoi nous voulons t'élever, t'exalter ce matin. Nous, ce que nous avons Nzambe kopesa le plus pas na yo. Biso kotombola ka kombo na yo. Tokolemba kotombola kombo na yo te. Komona bolamu na yo te grandeur puissance na bombe na biso. Toza bato ya kotombola kaka yo. Tombama na tongo na yo oyo tokoyeka koyeba na yo papa. Epesa bomoi lokumu nkembo masanzele kozonga na mboka na yo. Amen. Gloire à ton nom Jésus. Ce matin, ma bien-aimée, ma soeur, mon frère, oh Nayelio, eza vraiment ya motu ya po ete esunga yo na vie chrétienne na yo. Naebite na vie chrétienne na yo peut-être foi na yo esi eningani, foi na yo ekomi douter, okomi mutu moko na ba question ebele, mituna ya ebele. Komituna ta mosusu mituna ke Nzambe azomona nga te na situation naza nango na pauvreté na chômage
na maladie oyo nzambe azomona nga te kasi nakoyebiso na ntongo na lelo parole nga na yelo na ntongo na lelo liloba oyo molimo santo atie na kati na nga na ntongo na lelo ezali koyebisa oyo ke le Saint-Esprit est au contrôle. Jésus-Christ est là. Jésus-Christ est à tes côtés. Konie présence en nzambe te, kobwakisa nzambe te, koboya nzela na nzambe te, kolemba kobondela te, koba na mabondeli nzambe oyo akovisite ndako na yo. Na ntongo na lelo oyo tokoloba mpenza teme na biso totire yango na Nombre 23 verset 19. Makomi na nzambe etalisi biso boye tokotanga makomi na nzambe ngana po tososola. Nombre 23 verset 19. Dieu n'est point un homme pour mentir, ni fils d'un homme pour se repentir. Ce qu'il a dit, ne le fera-t-il pas? Ce qu'il a déclaré, ne l'exécutera-t-il pas? Ce matin, maman, ce matin, mon frère, je te dis ce que Dieu a dit pour ta vie. Ça va s'accomplir. Ça va s'accomplir. Ce que Dieu t'a promis. Qu'est-ce que Dieu t'a promis? Dieu t'a promis le travail. Dieu t'a promis le mariage. Zamba prometa yo nini zambongo. Eza bonne santé. Yo kokoma en bonne santé. Okobika. Maladie wane kotika place. Yo kozwa. Oyo ezali sous bonne santé. Na tongo na lelo eza na ba verset biki na kopesa yo, verset biki musu na kobakisela yo ezali Philippiens 4 verset 6 à 7. Makomi na nzambe etalisa biso boye. Ne vous inquiétez de rien. En toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu par vos prières. Est-ce que yo za muta mabondeli? Oza muto ozomitika na prière. Ozomitika na prière. Soko ozomitika na prière, gloire à Jésus. Gloire à Jésus-Christ, l'unique et le vrai. Gloire à notre Seigneur Jésus-Christ. Pour être ozomitika na prière. Na boyeloko ozomitika na prière, yeba ke résultat ezali okozwa résultat ya prière nyonso oza nango ya koyebisa nzambe ke nzambe nalingi boye na vi na nga. Tika kosinquiéter te. Foi etambolaka na ba inquiétude te. Foi etambolaka na ba inquiétude te. Soki oza na foi esenge na yo obwaka inquiétude. Soki obwaki inquiétude foi na yo ekovolue bien. Kasi soki olobi nga naza na foi, oza na foi mais oza mutu ozosinquiéter kaka. Kosinquiéter eza donc ozomitungisa na ndenge ya mabe. Na ndenge ya mabe kobaki atuka na moni esili kaka ekosimba te. Donc na négatif wana vraiment nzambe akoyeba na koyanola yo te. Kasi na ntongo na yo soki oza vraiment mutu omitiki na kati ya losambo, na kati ya losambo ozomizimbisa na kati ya losambo yeba ko okozwa résultat ya kitoko. Na kobakisela verset biblique mususu oyo penda ekotindika vraiment na oyo etali kondima mama na nga. Verset biblique na kobakisela ezali Romains 10 verset 17. Makomi na nzambe etalisi biso ainsi. La foi vient de ce qu'on entend et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Mama nanga soki yozo kaka makambo ezali négatif. Makambo négatif bayaka koyebiso babi en tout cas awa penda donc situation est comme critique ya pandémie. Donc ozo kaka makambo donc ezo peso penda malili ezo peso ko banga ba nouvelle moko kaka ya négatif. Pona vie na yo mama nanga foi na yo ekoningana. Foi ekoningana. Linga yo kaka pe ba message oyo ezali koyelo esengo. Oyo ezoli ya kondima. Mama na ngai. Ba information so yambi ya kilikili euti gauche euti droite esi elembisi yo esi epesi yo malili ovandi place moko zolela. Longola kolela wana. À part ba information peut-être ba situation moko eza liboso na yo komisi yango penda okomisi yango réalité. Eza nango vérité. Eza vérité que tu es dans la pauvreté, tu es malade, mais eza réalité te. Eza réalité te. Eza réalité te. Jésus-Christ est vivant, c'est ce qui est réel, c'est ce que je te dirai ce matin. Jésus-Christ est vivant, c'est que je te dis que Jésus-Christ est vivant. Quoi cela? Jésus-Christ est vivant dans ta vie, dans ta maison. Et surtout toi qui invoques Jésus-Christ, tu invoques Jésus-Christ à tout moment, à chaque instant, obéis la Yesu. Obakaki en tout cas Yesu nde makasi nanga si tu es na place où majestique ma force yo lobaki Yesu nde makasi na yo crois à Jésus-Christ, il viendra combattre pour toi, il viendra enlever tous ces problèmes que tu as. Na kobakisi verset biblique mususu ezali Romains 10 verset 13.
car quiconque invoque le nom du Seigneur sera sauvé. Yo be la komba Yesu Masia mama nanga po ani ozo croire te na o ezali penda miracle. Po ani ozo croire te que situation na yo kozwa solution. Po ani ozo croire te que maladie na kotika yo. Po ani ozo croire te yo kozwa musala. Po ani ozo croire te que yo kobala. Mama na tongo na yo o nga na yo ko ezali zwa kondima. Zwa kondima toujours na lobaka defa ta kondima nanga ma beni. Defa kondima nanga. Defa kondima nanga po etenga na ebaka na koba ete Jésus-Christ est l'unique et le vrai. Il fera de grandes choses dans ma vie. Moi, je le témoigne à tout moment, à chaque instant. C'est pourquoi je dis que Jésus-Christ est ma force. Yo pe na tongo na lo tato la ke Yesu nde makasi nanga malgré situation, malgré problème. Moi, je serai la tête et non la queue. Toute arme forgée contre moi sera sans effet. Tatola na kobete, je ne serai jamais la queue, je serai la tête. Tatola kobete Yesu azana ngambu nanga. Soki yozo tatola ke Yesu azana ngambu na akozala pe na ngambu na yo mama. O biso to confessa kana munoko na biso yango nde yaka kokokisama. Peut-être yozo confesser négativement. Ozo confesser maloba eza négatif. Maloba eza négatif nde zo mana munoko na ko baki en tout cas na ko mutasuka nga esili kaka nga ebebi kaka ekobonga lisute en tout cas nga na moni kaka na mususu pe ezaka ta mususu aza na étranger lobi ke nazonga na mboka mama na ngai eza nango te question ya kozonga mboka nde okozwa kimia eza nango te ke yo nazonga mboka nde nakozwa kimia na changer mboka mama na ngai mboka yo ozaleli ata mboka yango eza na difficulté eza na baproblème eza mboka moko oyo vraiment makambo nyonso eza makasi balingi ta mosusu bazoconsidere te atake étranger mais soko oza na Yesu ce que je te dis ce matin soko oza na Yesu okocomprendre te yo oza no étranger mais na mboka wana nzambe akosala ngolu eza na batémoignage ya bato oyo azala étranger na mboka ya bato me ye nde nzambe asala ye ngolu na makambo ebele na misala na vie na ye donc okomona azovivre mpe malamu koleka pete mpe ata na bakolo mboka ozomona tokozwa exemple ya Joseph okomona Joseph azalaki na étranger kasi nzambe azalaki kati ya Joseph malgré tout baattaque malgré tout bakombat malgré tout baépreuve Joseph azalaki toujours molongi nzambe alongisaki Joseph na mboka mopaya koloba te lokola naza na mboka mopaya nde pasi eza makasi pasi ekoza makasi na mboka mopaya esika ozali olobi na change nanu mboka ubi nazonga na mboka na nga mais soko oza na Yesu te la situation reste toujours le même kasi soko oza na Yesu esika nyonso tie mantambe na yo atake mwana na nzambe esika nyonso tie makolo na yo okomona lobiko nzambe akoya komiwesa na bomoi na yo ce matin ce que je t'amène comme parole de Dieu na ye koyebisa yo Dieu n'est pas un homme pour mentir. Notre Dieu que nous te présentons chaque fois dans cette plateforme Jésus-Christ est l'unique et le vrai, il n'est pas un homme pour mentir. Akoko sa poazwa nini? Akoko sa poazwa nini? Nzambe na biso atikalaka na nyongo mutu te. Biso nde toala ba nyongo na ye. Il y a beaucoup de témoignages makambo nzambe asalela biso peut-être yo na no témoigner yango te. Eza makambo nzambe asaleli yo mama nanga. Kotala ka ndenge oza vivant, oza compté parmi les vivants. Eza quelque chose, eza eloko nzambe asaleli yo. Boni bakufi, boni baza na bomoi te, bokola ensemble. Bokola ensemble, baza ba collègue ya service, kasi yo oza na bomoi, nini okopesa nzambe? Ozozonga kali boso nzambe na ba regret. Nakobaki nzambe asali eloko te, nzambe azosalela yo, azomona yo, akokamwisa yo, tu verras la main de l'Éternel. Et c'est la foi. Foi na yo ekita te, foi na yo ningana te, nzambe na biso to présentako chaque fois na plateforme oyo aza mwana na moto te po akosa yo komona bikamwa na nzambe, yo ko témoigner grandeur pe puissance en nzambe, tozoki na kati ya losambo po etenga na yo toyeba na koza ba résultat na ba onyo so makambo oto komela nzambe lokola ba requête. Que le Seigneur te bénisse ce matin parce que tu es béni ce matin. Parole puissante na eloko ko biso que Dieu n'est pas un homme pour mentir. Oh eza promesse na yo nzamba pesa ekokokisama, tu verras la main de l'Éternel dans ta maison, dans la vie de tes enfants, dans ton mariage. Que le Seigneur te bénisse. Et see you next time. C'était Maman Béni Blessing koyebisa kaka garde la foi kobungisa kondimate thème na biso grand thème ezala qui Dieu n'est pas un homme pour mentir. Gloire à Jésus.